libulu oyo érosion eza eléloté ya leloté ya kala ba président nyos baleka batika yango vraiment libulu oyo par rapport ndenge toyebeli on peut banda depuis Mobutu voilà depuis Mobutu lelo bon oyo tomoni pena na moment oyo révolution libulu ndenge ezokendele par rapport ndenge ezalaki sikoyo tomoni pena skime kote libulu oyo elie bato ebele eniokoli bato ebele bandako ekei bato bakomi éparpillé mais Fati Betoye asungi biso mpona libulu oyo famille nanga double 6-6-12 oyo bakufa famille na yo double 6-6 bakufa na érosion oyo naza souvenir nango makasi érosion oyo eboma bandeko na yo eboma bandeko na ngai mawa maya mbula donc ndenge bakufi bazonga biso tobumeli déjà na lile oyo alors toyebi même badega oyo libulu esala yayi bato ebele oyo bazalaki même bakolo bamapangu bazali même na baactivité je crois na coin awa et c'est suite à libulu oyo lelo bamosusu batikala sans mapangu et ça fait vraiment beaucoup de dégâts. Distance toyebi yango lakisaka distance bakakozwa za na okala motala ngo kosepela distance ya mwelon oyo eza oyo ngai nabenga yango okiti muke libulu okiti muke libulu okiti muke libulu mwelon nde na distance wana osipi mwelon donc okiti muke libulu okiti lisusu libulu mais okiti lisusu libulu mwelon nde zipi yango bakonja mboka batia biso kaka loboko biloko eya ebele bamateriel tozosenga mpe mbongo mpe ezalaka biso mpe chaque jour tozwaka mpe mbongo chaque jour mpo tozwa courage ya kosala mosala parce que soki mbongo ezoya te tozosala misala na nzala vraiment ekozala bien te yango tozosenga kaka mbongo tozosenga mpe vraiment bamateriel eya mpo tokomisa mosala ntina suka toza na posa chef de l'état aya kovisite chantier oyo amona yango est-ce que bahabitant oyo bazalaka pembeni oyo mapango na bango ebindaka awa bazwa mbongo to bakendaka leta oyo tosala mosala bazwa bambongo na bango pembeni ya bazwa bakenda balobaka likambo na soni te ma bazwa bambongo bachinois kuyo bayaka bakoka te bachinois bayaka bakokaka te na régime mpo ya kala mpe bameka kosala mais esimbaka te les chinois bayaki bamekaka mais esimbaka te bachinois akoka te bachinois bakokaka te oui tout le monde a des chinois pe baya nous avons vu à l'époque c'était Zaki un gouverneur ou Zaki Moutouabandundu il était là meka kosala mais simba quitté président belé baleka na mboko yo na leta biso kara mais lelo nzamba asungi biso Fati Betoye asungi biso mpona libulu nde bozomona bakunda ngo nazali aide maçon aide maçon ya mwasi naza ya mwasi te ya mwasi biso bato zo renforcer bate ba maçon na biso mpona mai mai misala bango na kosala pe ciment komélanger ciment na sable donc yango vraiment omoni tozosala awa na osenga aide na bakonzi basunga biso pe ba mama ya boye po musala ekende pe liboso. Merci beaucoup, la confiance et la fidélité. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de que vous suivez une très belle descente au Salibongo na PSB. Merci Nayo, Aristote, nommé le Nassima caméra. Pourquoi pas un Getissa, ma boébi, que ceux qui n'ont pas caméra, ils ont juste Robeta, eux, ils ont ma solo important, boébi, tous allez bongo na matalité, tous allez précisément na ville province de Kinshasa, na commune Yangalema, de Nalalou. Wapi sika toyebaka à l'époque tolakisa bino ba image mikolo mileki nenge érosion ebaki bongo na kosilisa quartier o pe bandako pe bato ebele bayeba bongo na kokufa lelo to décider na mokasi ya kunji bilele pe na charle la pi poser to kiti lisusu lelo toyeba banda érosion o esalemaki est-ce que l'état
azui mokano nini mpona bahabitant ya quartier oyo. C'est pour cela que toyebi kosala descente toye komona mpe misala ya kosalema tokosola mpe na bayimboka bapesa oyo ezali bongo point de vue na bango. Est-ce que misala eli kosalema malamu? Est-ce que esolaki moyibi aya détournement ezali te? Alors nakolinga beaucoup plus na bamingi te tokotika micro na bato bakopesa différents points de vue na bango mpe tokovisite bachantier awa ndenge ezali vraiment kosalema. Merci Aristote Ndombele toleka pour faire plaisir. Kitabu automatique. Getty. Getty. Ukini.
Mbote ndeko. Mbote papa. Présentateur ici Sozali Nani. Merci beaucoup papa journaliste. Merci pe na bandeko o ba Rolanda biso. Bo partager, bo s'abonner. Voilà. La pièce télévision. Na ba image o na pièce télévision. Na pièce télévision. Ba image o eza intérêt en mboka na biso. Voilà. Na pesa kombo boyebinga, na pesa na référence o boyebi. Bomba mabe mukwa ta selemba we wo miyibi nyonso na prison wo 2028 Fatibe béton Fatia sa remise à Chilombo sa remise à Fatibe béton Fatibe sa remise à toi Antoine Oboyolo Olongwe Aron se força remise à peuple congolais pour na intérêt misala Oboyolo Olongwe Kiwana Banomanga kombo Bitakwira kombo Bitakwira Kisambu mawana Eric. Ah Bitakwira ya rasko nengeni. Bon, ils ont une élite politique. Élite politique il y a UDPS. Il y a UDPS. Mais lorsque vous avez Fatia Osala Olobi Osala remise na Chilombo on va toujours les mêmes personnes comment. Pour y a mandaté. Mandaté nengeni. Aza mission. La mission c'est respect à test des aliwana. Mission pour nous concilier bitumba est après peuple congolais manane et salabou. OK, merci beaucoup. On est allé point de vue à Ndeko Bitakwira. Alors à tozali na maternité à tozali bongo na la lou esika érosion o esalama ki banda kwa batu ekei mais tout monde misali ezali ko salema. Tokoza commentaire ni explication claire ni par rapport ya milieu oyo pe misali oza ko salema. Merci papa journaliste. Awa libulu oyo érosion eza elelote ya lelote ya kala ba président nyos baleka batika yango Mobutu atika yango mukie keleke te fourmi oui na kaka tiawa ezaka zamba eza clôture nyos mais eza presque utaka bena Mobutu o banda benga présidence voilà ezalaka awa siko ba chinois basalaka bassin na kati ya zamba na babikali tous basane beta canon ne e oyo et sala ba famille belé bakufa neti ngai famille nanga double 6 12 o bakufa famille na yo famille nanga double 6 bakufa na érosion oyo na za souvenir na ngoma kasi érosion oyo bomeo bandeko na yo bandeko na ngai mawa maya mbula donc ndenge bakufi bazonga te bokutala bango kuna. Tant on a monaki entreprise oyo Aronsef Congolais les paix et des mers. Oya ça qui point à Kaluka Selembao. Voilà, ils allaient à Mboka. Yabana Mboka. Ah OK. Étranger té. Ah na tunika. Amati awa tanga kanga na monia zo sa ngalo gloire à Dieu Seigneur Jésus. Oh. Koto batu to vanda kimia po batu banda piquer ba crise mingi. Et mingi batu ba kufi belé pe. Tango
buka kaka boye ndako yeke ozotala ngo kaba ndako ezokwea opike crise. Mais par rapport au ministère ko Salima atanga mona komi awawa nandeko en tout cas tomoni bokiseli makasi na bungi na ko bunga metanisi na tamboli mingi awawa. Alors eza ko Salima na makasi na mona mboka Chilombo. Na mwa mboka Chilombo. Est-ce que batu bazaki pembeni awa ba pesa bango ba mbongoto ba pakati kaka ne leta ko bongisa kaka pour le ka solution. Na leta ba yokana avant na kota tracteur. Na buka ndaka batu fo mbongo ekwea. Mbongo ekwea na maboko ya base. Voilà. Fo bazwa katubianza na bango. Mais mona mboka Bitakui. Bango nyonso déjà bazui yango moni. Érosion oyo kotala ngo vraiment malamu oui misala ko Salima mais ko kende ti wapi esila ndenge zalele bimati. Érosion oyo Selembao ekenda ti bakaluka. Pont ya kaluka Selembao. Voici que misala ekende ti kuna. Ekende ti kuna. Érosion oyo komela mabulu no so kisasa te awo. Mabanga nyonso bakaya sa kisasa so kosila te. Awa Nzambe so moni babundisaka biso mingi. Pona ni bomengo. Eza na Congo. Ah. Yango babundisaka biso mingi. Mabango ebotaka air nyonso. Voilà. Yo talaka net ba age na biso. Babanda ubuka yango. Ti tokomi boye. Babuka kaka. C'est que place wana ebotaka. Ebotaka. Mais kota la penjanga na otala est-ce que misala oyo ba limbisanga ko loba est-ce que érosion oyo pene ko sila babali pele ko betango dada tiko kende kuna et ko risquer ngala kompe na age à 100 pe libulu esili esala na ngote en tout cas ça commentaire érosion oyo ekesila na 100 ans ya liboso financement l'état faut payer sa financement l'entreprise ya mibale za nini ya mibale volonté banani ya l'état na volonté entreprise sikoto sur la pena solo bosse pe bosse moyo zali moko ya bana mboka bato basali lite makasi ya politique na bio uta moke na ngai alors solo na biso penda pembe évolution zali ko kende oza sûr que toki ko loba ça va pe bato batali biso baki ko sima message nini euche par na yo na par rapport na activité ko salima awa activité awa toyaki na volonté entreprise voilà akiti au gouvernement ayebisaki sala nang wana kutu gouvernement pesa financement te voilà abandi papa gouvernement tali ezokende ko atie pe maboko population kote nyonso po entreprise ezo travailler na commune Ngalema commune Ngalema eza 21 quartiers voilà mais na kati ya 21 quartiers projet à Lubuti. Azo travaillé dans 4 quartiers. Quartier Punda, quartier Bang, quartier Londo, quartier Lubuti. Il y a une entreprise à la volonté. À la volonté. Bon, les alatés, Moussa les autres. Alors continuer. Est-ce que maman détournement et comment vous me ça noir Solongo pesa ko na terre wa. Ah ezali siliko elisi. Détournement ça on est. Attends solo exacté. Azo sala yemo awa basalaka 10 dimanche. 10 dimanche reposaté. Au férié pour intérêt libulu basalaka. OK. Tellement rezaté musala kokyo bloqué te. Pour libulu ozomono yo. Ezai ta distance. Soyez bien ngo. La qui sera distance. Ba ko zwaza na calme hôtel ngo sepela. Distance ya moins long. O eza onga benga ngo okiti muke libulu. Okiti muke libulu. Okiti muke libulu. Moins long de la distance wana. Ozipi moins long. Donc okiti muke libulu. Okiti le sur libulu. Moins long. Mais okiti pe sur libulu hein. Moins long de zipi yango. Distance yo moins long ezali. O comprendre que awa makama mosolo ezokote belé sérieux mbule ndambo wana tikalika ke kangama soki mabange ye lisusu voilà continue bazui siko basangisi omoni collecteur wana bapusi yango yango le bala ko sala collecteur ekende ti fleuve voilà ekende pont ya kaluka Selembao. OK, merci beaucoup Bitakwiri. Otali caméra oyebisi bakonza mboka nini pe bana babitant ya commune ya Delvo kan luka ngalemba batutu ba na secteur oyo basimba nini oyo uche pa na yo otali caméra. En tout cas gouvernement na sepeli mingi ndenge botiaki maboko awo à travers entreprise
Ah, tozo senga. Ata. Toke musala makasi. Bolembaka te pour na financement. Financement ezala. Yango ndenge sala musala oyo ekende. Collecteur oyo ekende ti po ya kaluka selembao. Wana eketi bandal. Bandal eketi na muji. Et bon pour la chef de l'État. Pour la chef de l'État, eza soué moko maglamu oyo premier ministre ozo aider chef de l'État ba bita oyo ba vota kiye. Pour lobby ba vanda ba sepel. Aroche mesa awa ateki akeneliya pa chef de l'État te. Yeso ateki ndembo yango wana. To sepela pona musala ndenge ekomi en tout cas bandeko dans un ensima entreprise avant chef aza congolais les pères et des mères. Musala boyazo sala. Merci beaucoup. Tozo congolais boyewa pe azotonga Congo. Merci beaucoup Bitakwir. A continuer karaboye ekezala malamu mingi. Biloko ezebele nyonso. Botini langa ba journaliste to betera histoire oyo po eza lelo te. Merci beaucoup. Ezam kolo libulu ezam kolo ya batu nyonso yango wana. Mbote mama. Mbote papa. Yebisa biso komona onani. Komona ngai Maono Niclette. Mama Niclette Maono. Awa tozali na érosion oyo batu déjà ba yebisika to no saki yango. Yebisa biso présence na yo bozali samina yo ezali pona nini? Présence nanga awa ba mama ebele ba kokaka kosala musala ote ya chantier. Ya chantier. Mais biso ngai nde pona ngana ba mama mususu to ndimito ya kosala poto boy. Ozali na ingénieur? Nazali aide maçon. Aide maçon ya mwasi. Naza ya mwasi te voilà. Ya mwasi. Biso bato zo renforcer bate ba maçon na biso pona mai. Mai misala. Bango na ko sala pe ciment ko mélanger ciment na sable. Donc yango vraiment omoni tozo sala awa na osenga aide na bakonzi basunga biso pe ba mama ya boye po musale kene pe liboso. Normalement aux vraiment courageuse comme on a moi si donc une dame bango bazali parmi ba mama o bazwara ba maya baza ko tapo na ko sunga misala oyo ya érosion et ba bongo na ko tambola vraiment malamu. Alors betle biso li solo évolution eza ko kene nini. Ezo kene kitoko makasi vraiment. Moyibi ezalité. Moyibi vraiment ezalité musala. Solo ata solo ki moyibi ozo kate. Tozo sala musala vraiment ba l'homme très fort tozo sala musala ndenge sengeli bino moko bozo mona ndenge musala ezo kende kala mingi te tozo courbir déjà. Voilà, bon virer déjà érosion. Tozo virer déjà érosion ezo kende batu nyonso bazo sepela papa pe atia biso maboko to sala vraiment musala. Alors maman Niclette nga na yaka awa na Aristote Ndombe na ko lobango ki ba bita mingi ba ko vivre awa bazali bon l'esprit des morts mais quand on a pena boloka pour pousser l'esprit des morts aussi que la population mais est-ce que capacité vraiment ezali érosion au robetango dada kino mokano nango vraiment ezali boza sûr? Oui toza sûr papa bokoka yango toza sûr to koka déjà si to koka ki yango si to longa bozo sa mokoki nanu ti tozo kende ti tozo koma tina suka papa voilà pour des satan te ekozwa bata ebele te tozo sala tongo midi pokwa butu moi to sala butu moi boza ko sala toza na ko sala musala. Alors par rapport à habitat koto yo zali muto ki na roluka ma indinga e ba bango moko ba mona ka misala eza ko sala mais ba lobaka nini pa na bazo féliciter makasi ba féliciter vraiment musala bo sala kaka boye bokene liboso to ndima ete ke libulu oyo ekoki ko zala boyene za lelo mais bazo ndima lelo vraiment musala esalama. Maman Niclette est-ce que bato bazara pemena bazara ba mbongo na bango ben ba bimeka po bandango ba kimai po bandango na bango ekoya ki après bato bango ni boyo tonga mbala moko awa te na donc loba vérité ba pesa ki bango bambongo na bango bazala ki vraiment satisfait voilà ba pesa ki bango bambongo na bango yango ba bima ki nde musale ko salama musale ko salema. Alors message na yo ya suka au population ko tala biso pe ba konza mboko ba kolanda yo ba simba nini par rapport ya service yo ko salema otali caméra bakonja mboka batia biso kaka loboko biloko ya ebele ba matériel tozo senga pe mbongo pe ezalaka biso pe chaque jour tozwaka pe mbongo chaque jour po tozwa courage ya kosala musala parce que soki mbongo ezoya te tozosala misala na nzala vraiment ekozala bien te yango tosenga kaka mbongo tozosenga pe vraiment ba matériel eya po tokomisa musala tina suka. Merci beaucoup Maman Niclette. Je peux déplacer le baraté pour Vannes. Naomi.
Omona elenga musalo okita awa otali sikoyo obi attention dans le colocation autant de pour nous côté dit wana omona pe ya somo te. Merci à chantier Oeza, avant chef à travailler dans la commune Angalema. Oeza, place chef de l'État Vandi. Eza commune présidentielle, place chef de l'État Vandi. Tous les postes chef de l'État a visité chantier Oyo, à Monango, lobby, Yemoko apprécié, Moussala Congolais au Salaboye, aye bakotiele, avantage belé. Donc, tous les postes de chef de l'État à Kita A. Moutounio ça vous a image partagé et comme à la présidence chef de l'État qui t'a pour Moussalo ils ont intérêt au peuple congolais ils ont fait poids à chef de l'État à travers RNCF peuple d'abord. Mbote papa. Comment on a Ndeko? Comment on a Arnaud? Ndeko Arnaud apparemment vandi koto. Na vandi awa. O mona awa mona ne aizalaka. Vraiment ngana botami awa na Delvaux. Ah, vous avez qui ya Delvaux. La lou awa. Vraiment les boulot par rapport ndenge to yebeli on peut banda depuis Mobutu. Voilà. Depuis Mobutu lelo bon auto moni pena na moment oyo révolution le boulot ndenge zokendele par rapport ndenge zala ki siko to moni pena skime koti. Donc qui me koti boza ko sepela. Tozo sepela po li boulot zokende na sibo. Li boulot ke na suka li boulot yali ko salima par rapport ndenge zaki liboso. Vraiment. Parce que to mona simana yo ba sali ba misala to moni pe li boulot yali ko za bongo déjà retapé. Alors message na yo ko za nini pa ba konza mboka par rapport il y a moins rapidité on appelle Moussali au Salima mais le lendemain va recoumer on suppose ça la mapena na lombango en tout cas eloko na osenga kana ba kondia mboka ba continuer ba tia volonté ba pesa mbongo ebima pona musalo e continuer tina suka poso e batiki na 4-4 mabeli su pona bango donc eloko ebongaka bobandi eloko ebongaka bobandi bosukisi yango en tout cas so ba sukisi yango ba sali yango pena neti libulu asanga mamba omoni terasa asanga mamba comme juste tina mai tina mai ba dégâts ya ka chuter ah pe so ba comme ça on tina mai ba dégâts ko ya nango mais ba bando landelaka pa ba ingénieur voilà mais faut souci na biso za e comme tina mai siko sote to sola moi qui songi muke est-ce que ba habitant o bazara pemene o mapango longi dinaka a ba zwa mbongo to ba kendaka l'État o tsa musala ti ba zwa ba mbongo la bango ba za pemene ba zwa ba kenda ba lo ba likamna soni te ba zwa ba mbongo bazoba mbongo la bango est-ce que awa solo détournement ezalité boza ko ko pété hein bon likamwana bon ki ngoté hein nga selonga na yebi ngoté oyo ki ngo pété alors message na yo sikoyo était que habitant ya la lou botamia okoli awa message na yo ezali nini pe un mot pour la chef de l'État otali caméra en tout cas pour la chef de l'État félicitations pour la chef de l'État pour la misala mboka félicitations pour ngana kolia na moni déjà o ngana yambi déjà 4 présidents baleki na place ngana moni o yazo sala misala ya mboka même banjela même d'érosion ezaka fati beton. Merci beaucoup. To kitabu tomati.
façon ndenge bapimelaka bana ngo nayeba te soki Mote ndeko. Comment on a ni? Comment on a Philippe? Ndeko Philippe apparemment vandi koto. Bete biso di solo nenge libulu o ebandaka nenge salaki na kino le komi boy. Tiens bon par rapport nenge salaki na nenge. Ezaka nenge ni bete biso di solo to tala biso caméra. Ezalaka batala banda ezalaka ebele voilà. Banda ekenda. Mais banda bango baye moi avancement et comment banani baye bato ba chantier nenga entreprise o ezali ko sala moi avancement eza moi avancement ezali alors na ndenge bango bazo sala déjà parce que bozo mon évolution ezali malam oui c'est malam par rapport nenge ezalaki ba chinois ko bayaka ba kokate ba chinois bayaka ba kokate ah bon mais après ba pesa ngo bana mboka bango moko siko message na yo ezali ni neteko ezali habitant koto bande ko bele ba bungisi ba famille na bango ba perdre mapango ba perdre pe ba biloko na bango valeur. Alors, yo allez habiter à côté. Au monde qui l'État a vu mon camp dans le la bino. Parole nous alimine. Ba katate. Voilà. Ba kena ngo ti na suka. Koso ba kati. Koto dans musala zéro. Mais raison à l'issue. Est-ce que vous êtes sûr que ba rosala pena musala o kino et si ka ba camp na bango ezali? So ba pesa bango makoki. So ba pesa bango makoki ba osala ko baza volonté za po ba musala esala ma butu moyi. Butu moyi. Na les gars tato 22 ans mona ba bange zo bwaka. Ba zo bwaka ba osala kaka. Alors message na ni ne ko zala pas chef de l'état par rapport musala o eza ko salima.
donc atika te a continuer tina suka a continuer tina suka est-ce que awa solo ya détournement oza ko kango te bon na okate non yo quitté oh babikisali kati lokola mbongo mutonga kima qui a voyagé bato basala ka du samedi au dimanche alors ce que tu as la caméra et tu as dit habiter à Koto sincèrement et ça là nous sommes mona musalo ya ko salema c'est bon. C'est bon. Ouais. Merci beaucoup. Mbote Ndeko. Mbote papa. Comment on a Ndeko? Bon, comment on a eu monsieur Aziza Fabien Keti. Monsieur Aziza Fabien Keti. Alors vous allez habiter à Koto yo. Ouais. Betele bisoli solo na mukuse nenge bandaka érosion on a commis lelo. To vous allez solo n'est pas na yo. Bon. Eloko liboso na oloba. Na ko pesa na merci na gouvernement en voilà. Place ya président Fatih Beton pour na kokanisa o bakanisi biso pona libulo yo elie bato ebele eniokoli bato ebele bandako ekei bato bakomi éparpillé mais Fatih Beton aye asungi biso pona libulu oyo bazokunda ngo lelo boye oyo toomona ezalaki libulu moko ezalaki grave ezalaki vraiment grave ezalaki monene makasi oyo bato ebele baleka bakunda ngo te bato ebele baleka banani bon baprésident ebele ebele baleka na mboka oyo babeta biso kara mais lelo nzambe asungi biso Fatih Beton aye asungi biso mpona libulu nde bozomona bakunda libulu mpe baprofite basala nzela kokoma kino kaluka betele biso lisolo est ce que bato bavandaka amapaulo bango ekenda bazwa bambongo to bakenda kaka nde lete osala mosala kobongisa bon bato oyo bazalaki aux environs ya libulu ezalaki de part et d'autre ya ngambo ya kote oyo bazwaka bambongo liboso bambongo après ya ngambo ya kote kuna bazwaki te ya ngambo ya kuna ya présidence bazwaki te par après nde baye kozwa mbongo voilà na minute pe mpanzi wana bakobuka lisu kuna babongisa pe mpanzi wana ok alors ete kozali habiter Koto message na yo nini ya sentiment oza kosala so kozoleka pena nzela parce que ozaka nzela oleka pe bozozonga ndako na kinya bon message na ngai mpona nzela ndeti na oleka en tout cas vraiment ezosala ngai bien parce que tozalaki na nzela moko ya kokota kuna ya nzela ya misioni ya bamoto pour que tokita mpe na se kuna mais lelo mpe nzela mosusu ekomi boye ya libulu obimi mpe kuna esala biso bien esengo na ngai yango wana parce que tokomi na basorti mibale ya boye ya libulu na ya misioni kuna. Alors message na oni na chef de l'état? Bon message na nga mpona chef de l'état ezali en tout cas merci papa mpona kokanisa oyo kanisi mpona libulu na biso oyo ya Delvaux ya Lalu ndeti bazokunda ngo na ndeti ezalaki na nde ekomi boye lelo en tout cas vraiment papa merci osila kaka na kokunda balibulu te kanisa mpe peuple na yo mpona oyo etali vie sociale nde bato mosusu bazoloba osouffre en tout cas mpona libulu vraiment papa merci. Mbote Ndeko. Mbote. Comment on a s'il vous plaît? Comment on a Jordan? Ndeko Jordan apparemment vandi Koto. Est-ce que mon appelle les boulons les acquis n'a pas qui n'ont mis les lots? Oui. Est-ce que Robert est sur solo n'a pas beaucoup sénégalais là qui n'ont pas commis les sous les lots tali caméra? Bon, vous me dites déjà la vidéo. Alors, même des gars au niveau de ça là. Il y a eu des bélo, même même la activité de prendre un coin. Et c'est suite à du boulot, les lots. Et ça fait vraiment beaucoup de dégâts. En termes déjà, ceux qui au sommet déjà ici, espoir est allé au long de la locataire. Voilà. Vous avez déjà surpris à l'érosion des zones sous l'étape où les Kamwakala. Donc ça fait vraiment beaucoup de dégâts. Mais les lots, grâce à son excellence, voilà. Le président de la République, il a aussi pensé à nous. Aujourd'hui, tout le monde a entreprise à Ronsaf, des Baosa à Misala. Et nous voyons déjà, nous sommes dans les bancs. Nous sommes dans les bancs. Le lingue Bazosa, la peau, dans le régime, pas à Kalapé, mais ici, Maraté. Les Chinois, qui va me caca, mais ici, les Chinois, Les Chinois, va karaté.
Oui, tout le monde a des bâtiments. Nous avons vu à l'époque, c'était Zaki, un gouverneur, Zaki Moutouaban, il était là, Meka Kosa, mais Simba quitté. Mais tout le monde dit vraiment que cette fois-ci, nous allons aller au Salema, Maramounion sur les Gamalam. Donc nous avons aussi cet espoir. Tout ça peut être optimiste. Voilà. Pessimiste était pour un moment où on a battu comme YouTube. On les fait confiance grâce à l'expertise de bango, expérience de bango basée dans que non, baolonga, déjà nous avons une évolution. Déjà place babanda qui na place bakomi. En tout cas, marambo les kamalam. Marambo les kamalam. Tout ça moi qui sont mukende onangai. Est-ce que bato suko bavana awa mingo bakomi ba locataire? Est-ce que pesa ka bango mongo to éroger les kama port na bango après l'état né mukolo mabele ayeka ko bongisa nzela. Bon, ezana batu oyo tangu l'état zaki ko buka pour asala ba voie d'accès. Voilà. Asala ba voie d'accès, ezana batu oyo ba pesa bango ba. Pesa bango mbongo. Voilà. Mais na batu oyo ba libulu déjà milela ki lupangu nyonso. Voilà. Bango ne bazwa été mais ba oyo wana bon peut-être naza informé. Voilà. Mais muke oyo kali so que moi misusu bazwa mbongo. Bazwa mbongo. Voilà. Ba oyo na ebi je connais des gens oyo bazaki koto yo oyo ba buka ibango o pena l'état ye moko ekiko buka pona la voie d'accès na abanda ba misala na bango bazwa ibambongo bango bazwa ibambongo bien. Alors côté la pena musala za ko salima, est-ce que vous êtes sûr que musala oyo ko koma kino mokano na ngo pena biki ko fo koma tika luka ete penati tenga so ke iti fleuve, est-ce que Nathan nino vraiment za sûr que no tala, est-ce que koma tina laissa tenter toko ba mi bangé pe moi nzela ngo esilité risque ko zala nini? Non, en fait naza politique. Voilà. Pour naza serviteur en Nzambe. Je suis un homme de Dieu et na ivra na quartier. Voilà. Alors parmi ma prière na biso ezaka musala oyo voilà. Ekomati na suka. Ekomati na suka. Ba réalité za moi mingi de fois moi ba manœuvre ça les maka par rapport il y a gestion za mambo ezaka musala ote ba osala. Voilà. Vous voyez Congo est un peu partout, vous voyez, mais nous croyons fermement que Moussala est au Kende, et nous sommes en train de prier pour ça. Ok. Sur le pays de détournement, Bozo Kangote, hein? Ah, bon. Dans notre moi, pays, solo wana penza. Jusque-là, pour Nzela Oyo, Nantoyo Kiangote. Ok, merci beaucoup. Alors, message n'a été que vous allez Moussala Nzambe, vous avez parmi les soutenir même Moussala ou la prière. Chef de l'État Simbani n'est pas une autre caméra. Le sentiment nous avons été que habitat Koto. Bon, d'abord, sentiment dans les que il a une bonne vision. Pas un mandat, mais c'est une mission. Et nous sommes derrière. Nous sommes apolitiques. Mais et plutôt bon de la okay. Donc notre travail, c'est de prier pour eux, de les soutenir, de continuer. Et là, je pense qu'au fur et à mesure, le problème est aux alakaka. Partout même dans les pays où l'Union soviétique et ça les marapés par détournement. Mais on revoit un peu la place où on a trouvé la solution. Mais déjà la vision qu'il a pour la Mboka Bolingoise a continué toujours, je crois, Nzambe aux Angaté pour mes aussi. Ok, merci beaucoup Ndeko.
Merci beaucoup bozaki ebele ya kolanda biso na PS Télévision bomoni ndenge ezali bongo ba habitant ya commune ya Ngalema précisément na Lalu wapi esika mokano ya érosion et ba bongo na ko frapper ba famille ebele population ya Rosepela parce que epesi o ezali bongo ba point de vue na bango par rapport à activité ya entreprise ya bana mboka ndenge bazali ko sala érosion o vraiment na nzela ya Lalu pe na profiter la pesa mbote na bino surtout pour la première fois écouter na biso au s'abonner au partager au commenter au tineli pen de Romususu et comme ça la penda plaisir makasi merci na le roi Kundibile pourquoi pas na Charlène la plus posée merci na notre réalisateur Aristote Ndombele wapi to sayinga na descente na milieu ya Ngalema tokutani bongo mbalasima bye.